Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Okope sanga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yela vision s'abonne na chaîne yelengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emame. Nani akoboya sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu TV oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te o. Mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu na YouTube moko te. Edo Kaungu le grand producteur asalasala akanga masolo. Mokili mobimba na masolo ya bateatre ya nzonzingi. nakolobela yo nasekoke na brasa fille ofanda kuna olexebata obosa na ye mwa mobali wana yo ekozonga nani akisi ozonga c'est impossible mambo oloba na nga na okokango te. Même si tina vai na brasa kuna yebisanga brasa na osani navandi so emo mobimba moke me bino mana lelo bokamusa ngai na ajo ya yo ozobima bolingo koleka ta mama mikolo ya kala babotaka biso yo moza na comporter wa mama kala o bazalaka babale pa mobali wana kaka ye ata bamemele bambanda ata amoni ya minene ata moni passe ata mobali apesa kata 100 francs te a préférer avant na yo ne motemo yo za nango même c'est ce que na âge na yo ozonti ma bêtise na modèle wana. On nous a se minimiser pourquoi? Ça a changé mon père nous années a changé na a changé na bangoti na a changé na ye ba muta na yo te muta boy na yo azo kipote ozo komi ningisa na makasi to yongo tuli o tamboli na arranger basi ba ebiso ke yo du genre na yo ko simba te ko ta bo mwasi bacho à l'écart pour limiter vie na yo o mi mona pamba o mi mona ça sans voler donc faut tinga maman baba ko quoi col patex. Yo ebi maloba na besi to loba na te yango loba bongo. C'est juste maloba sa parole et ça faut la kanango. Et quand mi wa besa critique te poto komango la livre. Mais ça critique mbali mtuti o ngana olinga pa leki nanga. Nzambe wa tindela ngana mokilika ye wana. Nga mona nanga sto mbali. Na biso o mona abese komole na ndako na boy. Oki na boy. Soko lingine ngai na zonde abese ngo ekoma AVC. Local kamusuna ndako na biso la komba AVC. Oh. Okindo kitata yo moko vraiment. Parce qu'on a sundo la Bible na koma ngandumba toni. Muto fani na mobali moko se peut-être ata onyoko la ngango mais quand même c'est pas la ligue noza mobali moko. Oh. Moko mobali ya bandana yeba ota mobali mo tino yo laksanga te ka o tina ngana linga nita. Ngana ngina ibisa ubo. Omoni bi yoko yoka. Eza na tina te. Oyoka koto eza na tina te. Mwasi wana asa mwana malamu. Linga mwasi na yo. Linga ina kosembo mwana ko kabela yo akopesa makama malamu. Bato mususu bazaka motema na bango ezaka mabe soki bamoni moto akopesa moto. Ata ba camarade ko taka motema te no camarade. Tafu yepa kota yo mwa fiti. Alors ndé na lobi na yo na za noko na yo. Linga mwasi na yo. Boza bien asa mwa mwasi moko ngai noko na pesa nga talanga na sala kate. Maman n'a pas pu nous engager et le côté. Donc il faut se la mailler. Vous avez mon tangi, il faut se la mailler.
nalingaka soki nakoloba na moto konikisaka moto te ngai sikoyo yango nde esalaka ngai motema pasi mona mpe nabeti mbata soki nakoloba na likambo nazali mokolo reponde ngai na ndenge ya bien yo konikisa moto ezali nini mokonzi ya mboka soki ayawa akoloba na likambo onikisa moto ngai nazali lokola mokonzi ya mboka mpo mokolo pango ezali ngai ngai nazali tata nazali noko malembe osukaka na comment adi ngai nakoloba na konikisa moto tonaningisa motu elingi kolakisake nyonso bozoloba ozoyoka boza na bino na raison siko problème eza nino makambo nyonso ozoloba nayoki oza na raison siko likambo eza ninoko nga alingi mwana wana nalingaka ye mais siko makambo nde azosala mpe oyo asalaka noko ataka o bato bayebisanga te nga aza makambo ebele nakutana nango landela ye nano landela ye bwako ya kala landa ya sika bana kolanda malembe landa oyeba makambo oyo asaka mabe apres oyebisi ngai sava nayoki na ndenge olobi ka mais na ofokusi ka nzambe asunganga nzambe mama marie oloba mama marie asala asunganga okoseka mama marie nasengi nzambe mama marie nzambe jésus kasi mama marie mutaboti mama marie kasi oloba mama marie ya nzambe ti bongo mna ngai mama marie ya nzambe attention ngai na bakano te mama marie azali nzambe nzambe ezali jésus christ oyo tokumisaka biso nyonso mokili mobimba nzambe ezali jésus ye mama marie nde aboti ye olandi merci mwana bozalaka boyekoka mpe makambo église yo oza mayele mingi na classe mais yeba mpe makambo ya église mais fo banda oteyanga te ngai oyo nakoloba na yo koloba mobimba yango ntango nakoloba na yo papa noko koloba yo kaka mokolo nakozala te okokanisa na makambo osi oliaki deja te na zolia ngai nakamaka bino bana oyo na 3 heures makelele ya bino 2 heures makelele na bino ero 17 heures nakoki kofanda te bino bana bolalaka te bakokola bino bolalaka te bokobima na lopango c'est quoi ça mais basa lopango na bango te basa makesi c'est quoi ça oyo ezelisika bandeko mpe ezelisika banyama yo oza na lopango na yo awa yoki mpe makambo eza ana lopango na yo mokolo ezali nakotala te na lokoti mabanga nakangi misu nakobongaka te ekozwa bino naboyi koto oyo ezi moto naboyi koto oyo ezi moto mokolo ezali na batatu soki nakoloba na ngai te moto arepondre ngai nakokamata mpe naluki ebande nakami kunana biluso na panzi mpe seka ngai te to seka ngai na yo seka ngai lokola ngai nazali moto nazali mosi seka ngai bana na batumo na yo ka bopoloba soki batumolaka ngai mokolo ezali omoni oyo oyo yanini libango te soki na bandi boye kokende boye mpe kokende boye me ngai na bamande boye baoda bamesala okende na komini ofundi ngai na komini basoda baye bakangi ngai tosami ngai na yo ngai mpe nalongi nakomela kano deja kalingaka biloko osisa ndako osikisa kartie oyo porte poids ngai na olingi okola bien lokola nga mama na yo nde bapesanga éducation na baparent na nga yango omoni éducation wana nazwa mpo baparent na nga yango napesako il faut ozwa mobali ya ndenge nini oyo ayebi nzambe parce que mobali soki ayebi nzambe foye na bino ekozala bien omona tanti na yo te Cynthia Kisompa motema ya Kovo Kisompa somo la reine mère première dame abondelaka nzambe abi nzambe pesanga mobali oyo aza baguna nga oyo motema na ngai kovanda na kimia oyo nakozala bien oyo nakozala heureuse na vie na ye nde omoni atindelaka ye Kovo Kisompa somo mobali ya mokuse ya talo tanti na Cynthia Kisompa so okende na ma campagne ozanga nini nde okendaka kuna ozanga nini ozanga eloko te nde nga mpe mabondeli na nga lobaka mwana na nga mpe moko ye lisu na nga moko abala mobali ya bien na boyi na nga mobali abanda obetela ngai abanda opesa ye batension abanda opesa ye baestoma nga alingi te. Maman, moi aussi j'ai pris d'avoir un mari comme papa. Oui, maman. Azara bien. Mais oui, papa, vous formez un couple formidable. Puis papa, il est tendre, il est gentil, il est bien. Oui, papa. Ok, d'accord. C'est là, papa, no poisson, wana, eza wana. Ambele loso alinga loso.
Oui, Attention avec le piment. Oui, papa, je sais. Et vous le saviez, mais vous vous dépassez toujours. Tu sais que parfois, maman en a raison. Olingi, tu aimes trop dramatiser les choses. On comprend d'ailleurs. Moi, on comprend d'ailleurs. Ma cambo, comme ça, comme créer, de éviter. Théâtre, nous, comme ça, na katanda, éviter ce qui. Théâtre, nous, les autres, ça, la katanda, on a évité ce qui est acteur principal. Tout metteur en scène, tout scénariste, tout. Mais ben, on a un peu ma cambo. Chérie, bonne. Nazeli. Ok, ça m'a compte rendu. Premier jour, deuxième jour, troisième jour, le quatrième jour, on a une réaction, même à la bouton, même à la nime. Il y a un beau courage, na tout na. Ba résultat zandegeni, ba lobi nini. Na ba examen salaki. Merci pour la question. Conseil, nous repensons moi vous êtes qui ngala zalawana ou bien tu me parlais indirectement à travers ta fille. Et ça remarque, ça c'est un. De deux, nous autres yangai. Nous autres souffrir yangai moko. Na ke na centre ngai moko. Ce que le problème na yo ni na résultat y a examen ngala salisaki. Bon, pour la non. Un plus un égal. D'accord, il y en a une salle. Nous autres, nous autres pesons. Nakendaki na centre, c'est vrai, na ça c'est examen, la maladie bakanginga ya ngolo. Bakanginga na ngando moko azalukele asana 7 ans. Na qualité docteur epsinga na patiente. Bakanginga na bowa. Asolimo ba maladie bakanginga yi. Bakanginga na bowa, bowa wana atteindre déjà maturité. Mais laisse-moi te dire non, parce que nous autres, nous sommes là, nous liboma. Vous appelez liboma. Bon? Bah résultat na ba pesio. Tant soubo ki ba mema ki yo na telema. Tant bazolo ba bazo peso ba résultat. Donc oza liboma, ozo mema na ndenga batama boma. Pas mutu normal. Au hôpital normal ba docteur o batanga. Tu as voulu savoir? Tu as voulu savoir pourquoi est-ce que je souffre? Nous ne serons plus en paix dans cette maison. Mais parce qu'il y a des gens qui ah oui. Mais c'est ce que tu as voulu chercher. Oui, et bien, mon mouton, on connaît na mari ko yawa, to tuninga na kenaki na hôpital, na salisi ba examen, résultat zanine. C'est ce que je te dis. Yo zo traité c'est comme si kainga liboma. Mais qu'est-ce que tu as voulu savoir? N'est-ce pas ba résultat examen na c'est ça qui est hôpital, non? Est-ce que ça y a monté? Oui ba kanginga na oyo na yebisu yo, n'est-ce pas? Parce qu'avec toi, to ko vivre sur na kimia tena d'accord. Tu dis que na bombe la ko litamité. Ngaso muta tongi yo ou fona yebiso vérité. Ba tonginga. Ah, Anise Ndombasi. Kamana ngala Anise Ndombasi. Auti poto ba yena edoka omu. Et oui que va fandi singa ba misanga ko non. Yo Alain, oza mukolo, oza na mandefa pembe. Mwana mukie azomonela yo, boy na boy. Na ese bango ke na kufunda bango. Ye Anise Ndombasi yena edoka omu. Pardon, ko bate ko funda te. Bon? Ngako abombo lo kamute. Ngaso muta tongi yo na 6h juste 6h05. Ce que bon nous avons des pas pembe parce que ça mon colo on mon côté il faut que nous osera que nous avons cette chance que au kuma ba on kuma pembe la souki mais na as oza bébé oza nous oza bébé ko il Anise na il le ka baza basi de ba na zoa oui ça zoa ben oui ba na zoa ngali ngata mutoko ta bolingo biso na lingate non benga bango non chérie non benga bango. C'est pas gentil, c'est pas aussi bien que mon camarade Nabino pour que Tonga et pas mon bal ni. Je connais ça. On te compte. On benga surtout Anise, c'est pas pas mal sous comme moi si na yo. Donc benga ele de quoi. Moi c'est pas blague. Non, tu le vois. Tiens la carte benga. Lobela bango. Ba ba ko kabolo so mbalete. Oh boni bo tato ngana ba mbazalaki. Ba mbazalaki. Ba kabolo so mbalete. Nali a des jours ba mbazalaki.
Bazalaki? Oui, c'est bon. Oui. Oh, polité. Que là na yo na akubwe il faut na botre au moins na mais ba projet ka levé que nous savons clairement. OK. C'est petit. Comme ça toi. Oh, allez. On coûte un bon dé, parce que 50. Bakiza? Oh, petite qualité dans ça. Oh, tu connais ni bakisa mbongo. Ah, bakos mususu. Bakos ni osala. Non, mais bakos mbele kinga. Alors. Bakisa sous 20, voilà. Bakisa mbongo wana. Bakisa 20 dollars wana tikali. C'est l'innovant, tu comptes avant, c'est là combien? Ils ont mon cas de ligne, ok, puis c'est où? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Comptez? 5, 6, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Qui sont $100 pour tout. Mets ça dans ma poche. Mets ça dans ma poche, Alain, s'il te plaît. Nous sommes aquí non. Ok, c'est là. Et nous, ils attendent, chérie. Mais je dois nous le cambon, Alain. Hein? On a un papier à Fatih, Yanni. Ça va, c'est 50 francs. Voilà, oh, mon nom est Faki. J'ai mis comme salaire, donc je vais fait belé, au bon on a $100. Et puis, depuis quand on tire un bon dans ma poche, nos bombes, pour la monter, depuis quand? Bon, oyo, hein, nani, Sam Kongo, cousin ensemble Kongo, tu l'as eu ticket là. Il y a un mot que je bombe bien gros. Non, c'est faux. Non, c'est faux. Allez, j'ai vu compris que nous posons un besoin bon pour aux autres, moi c'est mon sous bon mot. Nous avons moi soutien, pardon, ça m'a beauté. La qui passe moi tambour, nous va descendre dans le géant. Et comment ça va francs. Ça 100 francs. Je veux dire on va un choix. Et 100 par exemple, un choix copine. 300 francs. Pour faire un choix. Donc, yo zimbongo pour mina sima pantalon pour on a monaté a okina bar to na makamu wana obin Alain Boss osombeli masanga kwa bele sous $10 akena on sur $20 bongoti même au point ici ma poche ça mon na matele so geza mon accuser na masam ko et lo pesate ne bisio chérie na ça tala et lo pesate na ko na mbila manno surtout mon. Ici déjà, merci. Tu m'as dit, ah bon, ok. J'en ai 500 pour ce beaucoup de besoin moto T. Donc à 500 taxi. C'est quand on va tout mettre donc un taxi à 500 francs. Comment tu ça pas accident ni na moto. Hein? Qu'est-ce qu'il y a chérie, c'est ma belle? Salut bien, salut bien. Je t'aime beaucoup, tu sais, non? Je t'aime aussi, moi aussi. Voilà. Je t'aime aussi. Qu'est-ce qu'on dit, mon amour? On dit quoi? Je t'aime. Regarde-moi. Je te regarde. Ça va? Ça va. On a pu se regarder. On a pu se regarder. Moi, je vais. Parce qu'on dit au CP, on a CP, merci. Ok. Tu as $205 dans une seconde. Tu es non, puis son bon thé au Cameroun, on a dit là. Tu es $205 dans une seconde avec un thé. $205 dans une seconde. Au sein d'un bon monnaie. Ça, on va l'attendre là. Car c'est une question, c'est exemple. Ok, vous avez un bon goût qui nous sale. Aussi, mon pose un gâte. C'est que nos voitures, que nous avons un taxi pour l'embouteillage. La personne a un taxi. Après, nous savons qu'il y a un qui est monté. Oh, tu peux visiter. Tu pars, tu es en colère.
Bende minene football. Oni. Maman, na matin na na retard na bakuro mkolo na zwa. Parce que na yo matamoto to na kita na pressé wana yo zika. Faut checker ici. Maman tient un kiss mais elle m'a pas au bail pour déjà pixel comme matamoto na yo raté. Elle m'a tié, elle m'a évité loba. Elle m'a lobby. Ah, elle m'a maman vino. Faut supporter quand même. Eh, ça dit je m'escondais ni. Ma camoué les cabiers va faire na yo. Très bien. Donc j'ai regardé souvent vos statues avec maman, c'était très mignon, oui, très beau. Et puis j'ai remarqué que vous vieillissez pas, en fait, tout apparaissait toujours toute jeune. Vous avez besoin. Hein? Vous avez besoin. C'est lutte contre la vieillesse. Vous avez besoin comme un coco avant. Même pas, mais j'aime beaucoup votre style, les cheveux, ça me plaît trop. Tu vois, maman aime trop couper les cheveux, elle aime le look là. Comme une jeune fille. Mais toi comme ça c'est beau. C'est mignon. Non, c'est Bijou elle est déjà comme ça. Ta qui sont belangai itaba. Na na posa ntamba. Webi lokola. Maman surprise ka ça. Mame comment na ngai. Bandana yake za ka bongo. Na yoka cute. Masali bala. Ena boy. Salibal kaye mano alinganga te asani nde balobaka telle mère telle fille siko ye eza nde mosusu tel père telle fille maman oui eh tanti j'aime maman tu vois des fois maman so ngana côté la papa te mais c'est juste mon papa il travaille. Tu vois, il ne faut pas trop les stresser, sinon hein, il ne saura pas, il va pas bien travailler. Maman, il y a un côté là. Tu vois, maman, tu vois, ça bêtise. Maman, quelles sont les Bijou, tu as mon avant. Ta fille unique, à qui est Nayo? Maman, je t'aime beaucoup, maman. Quelles sont les langues tabac? Mon cœur. Maman, ça le bon. Ça le bon, je t'aime. Maman, je t'aime beaucoup. Merci, ma fille. Toi aussi, je t'aime beaucoup. Je suis la surveillée Baltabawana et pour comment kata Somana bloc à 4. Zana yele temps aux mon sota la capote qu'on t'invite par au course. Maman, pourquoi on va m'embêter? Ah, bébé. Bye. Fais vite. Non, le quoi sango. Parce que on a déclaré pour les ici. Attends, yo moko. Bijou. Okoganga na epesa maladie. Eza lokola vie Mitterrand ndenga lobanga que je l'aime koganga mingi te parce que koganga ezopesa ba tension. Même Guillaume Botical na Allemagne. Chaque fois peksa ngala comme parce que y pas na yo même ozo solana moi. Oganga osola na Jacques. Oganga ka. Oto nanga se oganga kako. O lobaka normal ba yoka yoti. Bidoni to boko balukilanga. Oganga. Na tika kana Laetitia Bukasa. Parce que ils sont habitués à comprendre. Mais ce que les gens sont ganga différence c'est quoi? Hey ya bilenge angaye. Bon, je l'aime. OK. Il va les accueillir. Oui, elengi. Ndebaloba libale zambela mimi balé. Et kozo kisayo tout compé ko batela. Mais o ngala ko mona siko e ko ndi kozo kisanga. Je comprends le sujet. Ça lui pour comprendre. On est suspect. Oui, oui. Azambaye nanga. Oui, oui, makambo ezalaki. Moi ba réaction na ye et puis ba comportement à Jacques échanger. Vous remarquez que la réaction ba comportement na moment soit outi musala ou bien tant avant de ndako. Et puis avant de se ndakte Jacques avant de se ndakte Jacques a déjeuné à société a comme pressé ko lia pe ndenge za yake na zambay nanga to lia na ye ezala souté. Mais est-ce que ce 8 ans ko sur la na yo ba bien un problème? Non, ça temps bijou la na yo bijou. Mais je dois tant que cela n'a pas tant que na musala za na problème. Mais tant que koka ko vandisa été au sola ne to tout na été papa mais kolo nini ezoleka. Pour moi tant que na problème na niveau ya musala na bango ezo permettre d'être à l'aise. Faut yebela mobile obi ki azala biloko bébé. Mobile se changement côté. Faut le voyer ba.
en plus kozala te yo ganga mingi omona kaka eta mosusu ndenge auta mosala oyo oyambise likambo biloko na pekimisa eza défaut oganga eza défaut parce que lokola nazoganga esala yango nde esaki ayaka retard siko mobali soki aye makambo aza nango na motu na ye yo oyebi te oyo akuta ye nango pendant la journée na niveau mosala oyebi yango mais je l'aime tobandi lelo te na chèque oui makambo oyo ozoloba na ngai yango te chèque osala bijou linga conseil yo oyebi ke soki jacques aye retard mpo na zuwa na yo oyambake bota oza sio ntongo oyambe déjà likolo aovanda olia bien parce que zuwa nde esali eke achange mais fo oluka oyeba mama mobali aza na ye bebe vandisa ye papa e nini ezoleka mosala ndenge nini opesa conseil mais yoka nano te yo siko okanisani na kanisani ke jacques azwi mwasi mais naomoni clair te okangela nini eya mamba mosala te akutana na mamba mosala ya ebele ya ndenge na ndenge ake boye balongoli ye azongi boye moyen te na bakonzi na ye ayaka koyebisanga mais makambo ya mosala aloba te yo siko remarke nini okangi na bamessage ya mabe okangi na photo ya mwasi okangi na rouge à lèvre na cingle eloko te siko ozosuspecte koma misala yango ekoma compliqué au moins ntango sofala osisa 16h mosala teme eleki makasi osisa 18h 19h 20h mpe omona mobali azaka na bureau est ce que so ozo temps kosola na ye masheri longo wana bazuwa na toyebani bien ngano mpe toyebani nde tokenda na bazuwa na biso ememaka biso na brutalité longo wana zuwa ntango omoni eloko moko te kozwa na bapensa mabe te banda kosurveille mouvement na ye nyonso telefone na ye omoni so omoni ke te obano mona ba photo moko ya bien te na WhatsApp na obano meme azana nini acha code te comme bala on ba koma mayela simba telefone te ndo lobi kwende na bandu simba na compte acha code te ezaka so babengi na bi papa appel boboto soko sala bo mo so babengi soki aza sur place te zo téléphone oyambi olobelo te po baso ba za appel na presse ba allo chérie oyambi ocheka litoi so yoki mvoya moi so yoka allo chérie osani okati na yo so moni a rappeler oyika na malembo pese papa téléphone mais soki téléphone eza en code te banda ko contrôler soki pesa na code mo so bovandi lisu na yo ekoma mulai olandelaka kombo nini azokomaka na téléphone so kangi déjà 2 fois ngako to première fois kana nakangaka le yuso baka ndenge code na yeka ndenge ka chaka so monika soki eza ya nini boy olandeli soki eza ya kombo pointe ka kombo na kangango na mutu na yo soki atiki telefone yozwa banda kofuye amoni moko monika bimi obimi libanda na portail ozotala njela zokende ozwa ata moto mais moto omono te azama yele te oka kolandelo pe mouvement na sima na rétroviseur yebika kile ebinanga te ayebi kozala yo me siko nga na eso timba mama fungola miso olie ko banda opense mabe oyo ntango mosusu eza bongo te siko banda kocontrôle ye banda kolandela mouvement na ye nyonso soki aye lingo oyoka solo na ye omotango oyamba ye chéri zolo ezokende en plus yana baplace mosusu problème eza te ndeka okota na porte yo fixe regard tala ye na miso na ye bien soki awuti nzela mabe omona miso ya na nde mosusu koto oyo moi misiso etelemaka biso eza nde mosusu obana comprendre ke mobali no azotriche kolata na société zwa kimia koma FBI ya mobali na yo ti nde okokanga ye mpenza mpo mobali so okangi ye awa kanga ye awa mwasi ya mouvement eza te moko ozwi mpenda telefone mpe landel so omoni appel numéro pointe numéro bengango kosa ta yo nde leki ya Jacques otia ta enregistrement ozo enregistre comme ça ozala bapreuve na ye nyonso ozala na bato te osola na bon bapierre petit baza mais tika bapierre petit balandela ye bisika nyonso bakovanda babandokanga ye bafoto mpo yo ozala bapreuve ozonyokoma po ale ntango na okangi eloko te tika okanisa mabe tika oyobela estoma nangi na kisi te nayika boye natambi okuta mbongo naye so tika olata estoma mpo mibali ata obeli estoma ye elobela eloko te soki aye akuti ma chérie ça va ote estoma talika yo mpe lisu tika makanisi na yo pampam so si alobi bongo esili abimi akei donc
vanda na yo mibali baba sans foutiste yo pe koma sans foutiste mabe yo maye na wa bijou la munene no o mama Jacques au bon so pamba je vais partir na zona baby nous avons aussi singa makanisa ozonga ngola solo oui donc na senti le roi moto abandi kolinga sika denga le menizia bumsambe to bukimbe ah ne me dis pas ça una bukimbe tout ça yo non c'est qui pesa c'est qui singai ena c'est qui na zo me mbala moko na bien utunda to samo isani lobby lingi nzambe ke okay. Donc on est au tika ngani sur la posa. Non, papa. Le son oti pour nous ya. Oh là là. Je dois partir papa, siko yo. Dala. Monia. Babilo on a faut multiplier moi susu. On mystique. On va puiser suka, sina beti puiser ni rata. On a mystique. Oui kola. Ah, s'il te plaît chérie, fais ça en bon qui. Na tuni oye kola ngo. Na université d'amour. Ça bon qui. On a bon na etu ko bangela ngaiti. Non, il y a besoin d'être et pas de coucher les non. Non, grande sœur dans mon Mbongo kubangela ngaiti. Moi je viens de l'Angola. Natine les copines à moi dans France photo na Early Chikeva. Na Renate Kanik na mbali me envoie ba. Babi maman na no camarade na biso. Au sali choix. On des choix. Babi ko kan teno bim sabino grand noir. Ndenge zawana funa la tsayoba. Batu na ngai tout. Parce que yo eloko sali ngai nan basala ngoti. Le funa la tsabango ke na mwasi ngana obala yeyo. Na okutanisa ona uwa balonzo mfumungengi yepa na France ona komo wa balonzo mfumungengi bakoko tuka di villa mais oui koko tuka di villa donc tango mona bango mona edoka unga o sentir ba kombo ndenge zoki ebele Alain Django le roi de Chicago wana pina suka roi mora to tigana yo soko moni yo sepeli yego monika ya pamba boina biseng yo mbongo na yesu yo kubangela ngai te ai comment passer atana limu como passe ouais souffle na monio ici là babi ba angele ba utali kona lola bakita bakangama na sepo lelenga su tu me ko kangama journal lelo fona tambola na yo partout ngana okenda po fona ke ku na mo samba te plan za ku mais tokei na tika tika ngoya bon ce qu'on ose la transport moi en tout cas na ré ozo banga ni mbongo et moi je pèse des millions grâce leki na ngai obike osilisinga na maloba na makasi nazoyeba te mo mobali omela na makila bosalaki bapate bokendaka mpa nganga mpo bolingo oyo oza nango ya mwa mobali eza su normal te eza lisusu normal te grâce yebisanga kobombelanga te soki bomela na ye makila yebisanga nayebaka ero nzambe nanga mwana oyo ye mamisa premièrement nous on a mon nzambe donc que ça péché on a omela na makila jamais et mamie ça n'évite yo on comprend ngandete on comprend les qui nous ici kazati et mamie ça na linga abc maloba o abc alobelanga banda na botama non na kana maloba bongote nan te ya nanga no est vérité mamie ça na linga ye nzambe amsuna sala na besi nebi maloba yiptanga maloba ni oyo ya lobelo ya bolingo soki je t'aime te I love you te oh take nango na anglais et comme ma longue histoire yebika biso mibale to lakana ya lobela nga pe na lobela ye ah bon to pesa na ba promesse apesa nga promesse nga pe na pesa promesse
promesse ani oyo ne bopesa na bino ba miki bolingo loka mpaka loba na promesse ani opesa ka mama misa oni etalika nga eza kati ya mtima na nga malamu nakufa na ngo oyebi so te parce que ozaka ya na nga mama misa oni amamba bolingo nzambe na nga yo lingo asenye nga bolingo mama misa no senye bolingo te ya mama misa na linga nde ya besi sayi na okoko vivre te mamisa na okufa ndozomona nga imagine totini nga na braza na koki te na zongi parce que naomona présence ne emanki nga ye mamisa siko maloba ka oyo alobela yo yango nde koto na mémoire na yo okoma kovivre na yango envuta yo eza normal te envuta yo mamisa maloba oyo abesa loba na nga nayebi te nozongo so epa nani mamisa nalinga ABC nalinga kaye tika no bolelisanga ko mamisa pardon tika nga naza à l'aise na bolingo langa parce que nomona lokwa linga neti intercaler na bolingo lote ndinga te o comprendre place na zati ya non comprendre personne parce que nga pe na moi sinon comprendre yo mais yo komi buzoba bêtise mamisa ko linga oyo linga ne ABC zande moti siko ABC ngo nga linga na bolinga na ABC te ngai ne nazabwe na linga mobali basalanga passe na mutema mais na air mona okaki passe mais na supporter yo koka ko supporter te bamba na boni yo moni okati na classe bafingi yo bamba na boni yo moni ya na ba téléphone ko finga yo mobala boya yo atika yo bana biso na ndako nga wana elobelange loko te amoni mais yebe falaza na maloba oyo lobela qu'est-ce que maloba oyo lobela qu'est-ce que efficacité ya yonde ya yende c'est efficace aza ne mutu eza ngo maloba nini poso lobiti na okikoluka ce que pas na bango toke na ke fundi na parquet to samba boya abimisho sika cha vina yo wana tesomanga ye même c'est solo tika sani nyonso ya lingi parce que nga moko na olinga la nga ngona ndimi na supporter onga na mona na ndimi tika ya za l'aise auzungela kanga ya mamisa s'il te plaît mamisa na linga yi na kraka yi ya mamisa uzo comprendre nga tipuna nini sambe ABC mono ki batebi ko sisika makasi na nzoto non na mona nga mamba boeti na vie na nga c'est la première fois non pe na yoka na nga te bato basala ba bolingo makasi totanga na ba roma ba histoire ya bolingo non na mona na nga te liloba moko eza la vie ya mutu po ekende ko ndimisa mutu bêtise siko ye maloba na oyo loba na ye ekanga ete yoka ndo kanga mana maloba na ye c'est que ya maloba sa mai eza maloba mupepete eza maloba sa mai ana avec espère penza ya kosakana te on s'appelle espère ozo récupérer malam wa ozo kansanga pena yuma ndenga zala pena ndenga laza lala kiwana ayebelo moko te ngate bonjour tape mane ko mukuse wasko yo kanzini kina mona kite mona kite c'est-à-dire si yo lingana filmer bino na publier bino tena tout net yo kasinga mona kite biso ko twa tnanda kuna na butu lokango yibi moko lokwa nyao yo mo sasa yiba yo olali pala mwasi bo atiki na meto yepa ya bimi penda Congo libilo so ndaka kenango na isala pa na yote dollar so moni moyete lukanda koko olukinda kuna yo sama kamno ozala ngo posa o miyebi oyo zali oyebi oyo zali dollar poni mutama bebo eko chozo koti selo kwa niao singa na omona yote nazo mona yo nebite se bo pupolinga nini se bo salinga nini na bina chano nwa mutubo ekabo na kei libela tout matanga nani ya ba Joël Akeli BM voiture à solo na France ba kufila nani baiki na matanga mobo ya noko na bango de tozalaki wana so moni kabebanika noko lokuta te likolo pe za la gibi nazo ebisa likam so meka lelo ko mo ebali noko c'est que lokuta faut bon tata mwasi bien ni so moni ka noko lokuta to sala ngoti bon so tata mwasi to sala yango te to sala ngoso meka noko lokuta c'était prévu à zonga na epa na bango mais likolo
ezalaki mabe tia koma kuna okola nga sikoyo nde nazalaki awa likolo yango namonaki non biso oza pembeni awa te yango alobi likolo yango ya mbula nga namonaki te yoka na mwasi yango batomona likolo nango nga na koti ya yo oza ya kolala namona eke olia kende kuna bon alala awa na kiti mpe aza molai dolare oyo ndakuno te oyo ndakuno te oyo ndakuna yo te il faut yeba naopesa barespect be nazolinga sa bascandale me nazoboyaka mpona bato ya lopango nakoso mpe mama na bord me namonaka bato ya lopango esone bien te nakopiblie yo te nakopiblie yo ka nde koza kobomana wana na piblie yango oyebi te naleki na yo oyebi te naza leki na yo eza maa mpona nde yo mpona kosuba ozoganga mpona kobwaka eyesa pasi te kosakana nga te na kotika ata un fois te nde naza awa mpe na kolamba te benga ya kolambelo awa Non, t'es bonne tête. Eh, yo, monsieur, vous bien? Maxia, yo bien gâté. Hein? On a. Ah oui, je vois. Azami nanga na Facebook donc ce n'est pas mbasali boy. Non, vous la relation sur Facebook? Oui, chérie. Eh, yo Maxia, ngana mino na Facebook. Maxia, non bengo que nous sommes tenga. Papa tout de suite papa. Monsieur, Nin. Mais papa tout Eh, monsieur. Pardon, nazo focus. Ami la Facebook. Papa. Je suis intéressé au papa. Bata boy qu'on dit maman na Facebook. Monsieur. OK? Est-ce que vi que on s'entend boire ça mosna? Eh. Nzambe nanga. Est-ce que vi que on s'entend boire ça mosna? Hein? Comment tu peux dire ça? Papa toi. On gifle. Papa toi qui est papa. Oh. Papa. Maxia, tu pars? Maxia. Et d'après tout, qu'est-ce que tu penses? Ça devait quoi? Et qu'est-ce que tu penses de tout ce que tu fais? Hein? D'abord, on a mis la séparation, il y a chambre. Donc, nanayo, tout là, la ressource est ici à mon côté. Nakani mutema, na because moi aussi, le moro qui n'a pas au gozo ngilangai. Tu es au kangi mutema. Et maintenant, aujourd'hui, bijou, yo kuni kola la ngana mettre le kolo zo que ne kobunda na ebingwe. Oche oyo, pourquoi? Maintenant, dis-moi, mes besoins, nani a satisfaire yango. Yem sangala. Lorsque moi je te vis dans le bino que ne kobala yo, na kenako bala ba miri ya tata mosi na bino, ba ntaba ko na za ko boko lo bino na kenako bala yo. Maintenant, lorsque tu me donnes pas, dis-moi, na ke so wapi? Yem sangala. Hein? Je parle à qui? Donc, bijou, comme on sosifié dans ma propre femme. Elle est en matibo. Na matibo, parce qu'il y a un mataki. Vous voyez qu'il y a un mataki. Il y a un mataki. Et Matio. On se tourne un mataki. Donc, il y a un simple sagamo. Tu n'as simple sagamo. Il y a un qui pose ça. Na sakana, pose ça na yo. Le local de pose ça. Na pose ça noté. Au baby ça moté malanga. Na préféré, na vanda na bido mai na mbeto. So na oke stome swinga na meli et soulager nga. Ke na vanda na démon lokola yo. Ndoki lokola yo. Attends. Oyaka na vie na nga po escroquer nga. C'est là. Nga na escroquer yo. N'est-ce pas na bala yo légitimement? N'est-ce pas na botsa yo mwana? Et aujourd'hui tu me dis nga na escroquer yo toujours. Yo ka escroquer des assurances elle bala Jacques. Dans le corps yo balanga
donc osomba ngati loko osomba ngo kanga ngai yango okenda kobima na babasi ya salite wana oya kopesa nga bainfection. Tu n'as pas de preuves, tu n'en as pas. Il faut nazala na bapreuve. Mais oui. Bapreuve yango emonanaka ti Jacques. Bapreuve emonanaka nini yango nanga nini na boyi nakopesa te nayebisi yo so olingi na panzo sango te eleo nini yango na baya oyo nalingako te ata osimbi nga litoyo ata na banini nango oyo oyebi ke nazalaka sensible Okosi, je sais là où te toucher, Okosi. Nakosimba te mpo na baye yo na baye yo ngai bishu loko oyebi ke tobota bana tikanga na bokola mwana nga na bo mutu mosu aya kongonzela kati ya ndako nanga merci navandi na nyokolanga ndenge yo olingi lokola nga na balaki yo te lalaka na kola lalaka na jini mokone kokanga yo bijou na 2 heures 1 heure oluka ndenge kolongola yango yo moko et puis je te regarde nakofanda nazotala olongoli moko ti olongoli yo moko zela ekangi okosilisa ngo ekangi mobala soniyomoninga nani onyokoli bomwana nango yibinga bomwana naye na kati ya ndako nakomolakisanga filme yo olobai nini chaque jour ka pondu chaque jour pondu okoma oleba misuni na okuna sikoyo ozongesunet mabele kwa ndoki aboyi yo bosakana na basi yango bazala mpe na mibali na bango ti ozwi okotuna ngulu fionto ndenge nazali koyebisa yo meka mon cher, tu es un ami à moi oyo soki likambo ezali fo nasola na yo parce que soki na bomba na risque na contaminer mpe badega mosusu na motema et ozala malamu te pourquoi tozalaka fo na mon cher, tu sais ndenge naza motema nanga eza na pasi nazoyoka pasi ya degré moko bana bota monona nayoka pasi yango te pasi yango eza di ya quoi les jours là ton nom à université nazoya juste na komi na rond-point ya Victoire on a joué un taxi de loin j'ai vu Maxia na moni Maxia na papa moko un vieux papa ya mukolo et puis na boti courage na habiter fona koma na yeba so azanani na komi na bengi bango wana osamrasani na nzela amour to na komi pembeni na bengi Maxia ba telemi na tipango c'est attends allons-y molo omoni Maxia na rond-point ozokende Victoire na avenue moko bona habité pour Victoire to ebi biso nyonso eza lié moko commercial OK na presque ça vous permet la maison de la Bible. Bah s'embrasser en pleine route comme ça. En pleine route avec un vieux papa, liboumounene. Bon ABC. Yoka mon cher. Attends qu'un homme, quelle est toute ta réaction mon cher? Oui. Parce que gratitude donc grandeur mambolo mon cher. Mais yoka ngate chose grave ndengo lobi eta ki mobali na komaki na komi pembeni wana na bengi mwasi na mobali etuni mwasi o nani mwasi akolo bate yebisanga o na mobali wana yo petit wa mwasi na papa na kanse ko tu peut-être moi se défendre nga lo baki o mobali nanga mais eloko zo pesanga pasi moi ça tiki ngai aji mobali wana juillet bakei donc na tikali wana soni. Quoi donc Max atiki yo akena vie papa là. Atiki nga akena vie papa là na tikali wana soni vraiment j'étais mon cher attends qu'un homme nga n'aime ça toujours mon cher ça tachara trop na bolingo te oza trop amoureux bon naza na ngana te po na yana panza bino parce que babi mitema o mibale ekutani ezaka mabe ko panza bango bon nga noza wana ka soki na moni mabe na pesa conseil naza na pona ko séparer bino te. Mon cher, c'est déjà grave pour eux, ils ont mal sauté, tu sais. Donc, à chaque fois, on peut s'en avoir rapport à Marx, ça bon. Bon, en tant que amis, nous avons toujours pour nous aider, nous avons bête. Mais ce que moi je peux te dire, c'est quoi? Pour les autres, on dit que non, ABC, c'est comme Marx, bon. Tout ça, tu as dit que
elle te supporte. Oui, c'est ça. On a mon cher, aussi retiré dans le rapport. Donc, c'est qu'on a le rapport sexuel. Évitant on a trop de contacts. Parce que si on a vu que c'est difficile, parce qu'à ce moment il y a trop. Mais ça non si capé cette punition il y a rapport. Ah ben non mais pour n'importe qui a toujours. Mais mon père a toujours une stratégie. Non, je suis malade. Bah tant que je suis pour ça, on peut forcer au PT. Mon cher, mais quoi ça un peu musique quand on a une relation sexuelle. Et puis l'ingé on peut mingi. Oui, bon, moi ça s'opère ça, à ce vélo basket, dans le banc toujours son vélo jeans et au reste à Otika, mais nous avons musique. Tu es un intelligent, oui, de façon au sel. Mon cher, vous avez mon bail, il aura moi cité. Faut pas moi c'est qu'elle a toujours dans mon tout aux ans, toujours raisonner maman examen côté frère donc mon frère hein on est singapour ça maman belle fond dans ça là on quand ça route il y a peu de ça là comme ça ba TP bani mais et comme ça ma bolingo. D'accord mon cher, franchement ma Kambolobi est très capital. Voilà raison. Obi mami je suis ko là na belle d'appui mo ba di sangai ba mona bino na ma campagne maman na discussion na bala. Et comment on me mentionne? Non, na une ils ont battu belle ba personnalité belle ba ya kana. Ba ya kana ba biso très bien parce que tu travailleras bien. Tu bossera dire. Donc photos en a ba réserve mon profil na biso de GT Kami. Photos en a ba réserve. Ce que mon kazo memo boyo puis ya ka boyo. Ah mon cher. D'accord mon cher. Merci vraiment. Là ebising ça bien. Non, surtout ça. Donc c'est retiré oui. Non même qu'on se préserve même donc PCR punus donc évidemment yopeli sous-souligne c'est trop collègue dans mon manzambe. Je vais m'abstenir. Non, l'objet qu'on se préserver au préservatif non tika mo permis. Merci. Oui allô. Ah. Yeah. Binom na boye bigenga na zana kine. Depuis naza bo benga tate botu na tazuri santé ndenge nini. Webige kina wa mutu ya mbongo na mbongo. Ouli bo pensa kataki non après moi 3-4 jours bo boaki mo eloko après moi une semaine bo boaki rien du tout. Ba fréquemment mingi fonctionnera bien tout bani. Amo yebige muninga ye maladi ya wazobela. Ma wa trop. So izaneng. So moi 1000 mo rezawana bo boaki linga talaka ba traitement. On a changé déjà au moins 3 hôpitaux. Tout on est au Sengambon. Hein? Ils attendent. Nini? Ta Luka ta ya defa. Luka comme vous tu n'as pas idée ya defa à 2000 kalate na ozonga na Ogambo c'est na tire suna mikole belete. Luka la ngaya ya sale fort au mutu na yo. Hein? Nando zela uto olanguka. Na mkana la muki siko. Bon, mo na mona ozonga ina kantola susu. Na uto so na bat na ngana Luanda. Ba utinde na ngambongo mobo. Skolo wa comme wana na no yete me ko ya. Soki moyen zali yo lukaka koto partout ozwa so ane ye to rembourser. Nandeni. Et o me la pété attention. Nandenge nini? Yo tala ba changer mo ba na coin wana. Yo zama yo kolo terrain. Bongo poni yo ke pala bango teke obina bango ba changer o bozaka na coin le ko bolo kotaka mbongo. Na na uchangola na yana ba problème na na comme kozwa basi na kono bakamanga belé na posa moi quelque chose bongo mukolo mbongo e ko utaka ngola ta 2 ans na kopesa bino. OK ko lesa bango. Boniko nga bana kocha nga na sambwate bana kocha na karcho don na sambwate na kota pe na bandaka batute na kena pe ko senga te na zuna le na zute na fanzi oyoki c'est pata mbongo ngo bimela wapi bakamaka na so bazana zandu kuna na sisi bana ko defisa na defa mbongo bizi mondele musika na Londres tuna bete bizi mondele defisa $1000 ndeko na nga uchangola zo azo sila mbongo me kutangola ya tile lese ya webi combien de fois dans qui m'a appelé Boniko dollar, boni boy. Somo lingo kufa na ozonga ngolo ke kokufa na ngola. Eloko nini? Ba eba ndeko malamu na tanga. Ndeko malamu na tanga passe na nini? Na nini? Tango zena ngola kuna somba nini? Kaka basi na basiti. Aimé dollar.
combien il faut na benga au dollar tinda ta mbongo baba mabele zo teka mateka ma awa to lu ko mo parti ata 5 sur 5 wana ba comme ko matela bango kaka ma kaso na ko matisa na esa kiote comprendre na benga yote combien de fois papa benga yote papa za lobisa yo azalo lobisa yo boniko oyo na maladi na katina ya mbio o déficit singa ba mbongo kwa ke mbongo ezoya ateti sikoyo sasa boniko bosisi ba mbongo bosai na ngelo moko te bo pandi pandi ko comme siko ko loka batu nazo ka kuna na ozo ba mbongo ngasi na defakela o ba ngaso bakisa mususu ke ba changer yo kende ba ke ko diembela yo kuna kende kande yango yo eza ya suka donc on nengo defa boya suka o defa sote ndenge mbongo ezoyale to rembourser vanda na yo vana na piaka na lamba na ngai yo liaka na yo lobby pe na soleil na Alain Django le roi de Chicago ya Alain Django raté yo afali comme les voyageurs boniko anatanga ba kombo na ya ta Gabriel mana zwata boy mais pour jouer une chance en coup on a été tout le monde tikanga hotel wana kaka oya bi kende bangona na le panjo yes go le roi rotinda tikanga vanda ya suka o defa sote et puis né na ozonga ngola na zui bonne note ka kokoma na ngai après 2 jours ka ngai yango moi logo ero ya o sepe na ozela ngona mais defa suka te yaka no ka bafufunde na zolambela yo na pasa ndeko na ngazo mila bakisi sori mukole mbongo ngweko ya yeye kaka grâce obi de fona za suna fani na omono ozolela sukuta chéri kangulo kwa yo na pesi mera biso razolo bakeno eza batu susu ba bazanga bakingo me bazanga ba mayaka même si bana ba mayaka bazanga bakingo plastika meka ngazangi mayaka ta sika nana mobali meka nebiki yango moni na bengi awa parce que no mona muntu musuti onga na okekolelela abc soyoti emeka pardon zande konanga mobali zongata lokwa leki na yo oui nazoko lokwa ndeko nanga sozanga lokwa ndeko na emeka pardon lukelanga abc emeka namoni ataka boya pamba namona ye na misu na nga s'il te plaît yokilanga mawa yokata pasi onde na olelaka chaque jour namona abc oyeba kozala fraîcheur kivre nange elobelangi lo te meka ka ye nde nasala kivre chéri mpa na ye na osala ngo mpa na ye comment olingi ozala noka olo na maboko ya kizengi ozala valeur te grâce non na yo mpe moto yango nabengi okomi su kofinga lisu finalement eza nini nafingi te natali so réalité moi na vie faut za réaliste natali so baréalité eza teke na ofinga mpo ebi abesa masa na nga na ofinga te nazo so vérité koloba vérité komisinga motema mabe meka s'il te plaît nana posa mona mobali na nga s'il te plaît oyoka nga na kufi c'est une vérité non pas jusque là okufa pourquoi alors lukila ngai posa mona bisi no moni wapi no moni kai wapi yebisa en place nga na moni nga mona ki bon ok nana choix te bon nayebi te makambo oyo bino bosala na ozala nga avocat du diable te mais na osunga na oluka merci esa nga bien nana posa ni na olia te olinga bese makasi pena biso baemeka te oluka ata bamomi aboye baza ebele batondi na église emeka nga nakozwa mwasi na église te bolingo eza na référence fixe te fo oyeba eloko wana ata na hotel ozwa mwasi ata na bar ozwa mwasi mpe bozani mpe vi mobili me yokasika soki na église nde ozwi mwasi eloko eza moboye nde oyebi nde parole ya nzambe te yango oloba mambo oloba na soki oza osambela olingo oloba mambo oloba te bon nayaki otela na casino so namoni na casino te nayaka place ebele na omonela emeka yebisa ye soki amoni nga te na okufa parceke naa na posa na ye namona ata ye ata 10 minutes ata 1 minute ya pamba oyo naa na posa nango c'est bon naotala ye naobenguka sikono mpenza soyebingana donc abesa na place okimelanga te ana place okimelanga te naza na confiance no yango nabengaki yo so nimoni mpe eleka te eleka te
peut-être journaliste no akonga tosula na problème nini meka s'il te plaît nana posa mobali nanga